Mbote na bandeko nyonso o bazwi libaku ya kolanda biso na tango oyo zali topesi yo mbote na kombo na Yesu tika ete kimia ya mokonzi Yesu eumela kati na yo ndengo ndimi kolanda biso na tango oyo nayebi yo ete kolanda biso eza lipamboli monene parce que nazo ndima ete na tango oyo zwi mokano ya kolanda ekozleka pamba te ekozala tango moko ya lipamboli mpona yo parce que nga naza lipamboli monene mpona yo moto ozolanda ngai eza mosala oyo Nzambe apesa ngai. Alors nakobanda ko se présenter, je suis le pasteur Eliazar Lulendo, fils d'Abraham. Nazwami na RDC na sepeli mingi lelo ko partager lité ya moko na bino lokola ba apôtre basalaki yango. Lokola makomelo biete la foi vient de ce qu'on entend bipa nyonso ozali nazana kondimete lilobo koyoka na tango oyo eko apporter foi moko na bomo na yo. Sans plus tarder, lelo tokolobela l'efficacité de la prière. Nguya tope bokasi ya losambo. Bien aimé, tozo ignorer losambo, tope tozo sambela mabe, c'est parce que tozo yeba nguya oyo eza caché na sima losambo te. Soki to yebi nguya oyo eza caché na sima losambo, bien aimé, zana biloko mususu banga koko banga ngote. Okobanga bondoki te, okobanga maladi te parce que ozo yeba Nzambe nini oyo zana ye, Yesu nini oyo ndimela, pe losambo nini oyo salaka. Moto asambelaka bangaka moto te. Yango esengelo yeba tina ya losambo, oyeba nguya o losambo zo conserver na kati na yango. Ne na kolekisa ngonga mingi te, tokoloba sima matangi, tozuli tangi na biso, na mokanda ya Actes des Apôtres, chapitre 3, le verset 1er, ne tokotanga, fongola Bible na yo, mutu abuba yo te, mwana Nzambe nyonso, tango bazo te, ifoza na Bible na ye pembeni, pona ko vérifier makomi, oyo basali bazo pesa tango nyonso. Tozuli komi, Actes des Apôtres, chapitre 3, le verset 1er kokita, je pense que tosuka na 8, totangi na kombo na Yesu. Pierre et Jean montaient ensemble au temple à l'heure de la prière. C'était la 9e heure. Il y avait un homme boiteux de naissance. Comporté, on plaçait tous les jours à la porte du temple, appelé la Belle, pour qu'il demanda au monde à ceux qui entraient dans le temple. Cet homme voyant Pierre et Jean qui allaient y entrer, leur demanda le monde. Pierre, de même que Jean, fixa les yeux sur lui et dit, « Regarde-nous. » Et il les regarda attentivement, s'attenant à recevoir de quelque chose. Alors Pierre lui dit, « Je n'ai ni or, ni argent, mais ce que j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus de Nazareth, lève-toi et marche. » Et le prenant par la main droite et le fit lever au même instant, ses pieds et ses chevilles devinrent renfermés. D'un saut, il fit debout et il se mit en marche. Il entra avec eux dans le temple, marchant, sautant et louant l'Éternel. Bien aimé, tozobeta lisolo ya mokakatani oyo makomezo lobete azaki boite depuis sa naissance. Abande ko tambola te pe abande ko vanda pene ya ekuke ya temple o babengi label pona ko recevoir bon monde. Lokola bato akota na temple bazaka bato mawa, abande ko vanda wana pona ko recevoir ba monde. Même lokola abande ko recevoir bon monde wana abande ko kokana bon monde été. Là je vous assure que non, ba oya abande ko zoana et bande ko consister na bon monde été parce que mutu soka zo loko eza consistant na bon monde ye a ko continuer sous te ko vanda ka sika moko ko singa ka la même chose. Donc lokola eloko wana bande ko zo et bande ko tout a motema na été et bande ko convaincre pour ça motema na été abande toujours ko continuer ko sala kaka mosala ya ko senga. Même mokolo wana lokola ezaka na jour
moko pona makambo, ezaka na jour moko pona lobiko wa moto, ezaka na jour moko po moto akangolama, ezaka na jour moko o nzamba réservoir. Oh bien aimé nazo prophétiser pe pona yo, ezana mokolo moko nzamba ko visiter yo, ezana mokolo moko nzamba ko mona yo, nde mokolo wana ekokaki pona ye, ngonge betaki pona ye. Ntoma bantoma ya nzambe bazwa kokota na tempelo bamoni ye. Lokwa mumesano ayaki ka pe po senga bango mbongo. Atele azaki pe ka wana po senga bango mbongo. Bango ba ye ba affixe bango miso na likanisi ke non bazo pesa ye mbongo. Oh ba bande ko pesa ye mbongo te. Oh azozela mbongo nzoka bazo pesa eloko eleki mbongo. Bien aimé nzamba pesa ka batu makambo yo eleki makanisi na bango. Oyo zo kanisa lelo mais eza oyo nzambe a réservé pour na yote. Yoka lisolo tango bazo azozela mbongo ba yeko ya Yesu ba ebise ke non tozala mbongo ko pesa ote tozala o ko pesa ote. Oh soki nga na olelo to nga to tuna ozala mbongo te ozana eloko ko pesa ngate o talela nga siko nini mais ya zelaki bato balobi ke non bazala mbongo ko pesa ete bazana eloko ko pesa ete azeli siko bazana nini parce que ba fixa qui est regard alors ba ebise ke non tozala mbongo te mais oyo biso tozana ngo ezande obiso tozo pesa yo. Abise que je te le donne. Abise prends ton lit et marche. Na sepelaka tango abise prends ton lit et marche atike ya kovanda te aye asimbiye pe atelemisiye tango atelemisiye atelemi asote bandi ko louer nzambe nazo mituna tango bande ko zo mbongo kala ande ko zo don kala est-ce que bande ko louer nzambe oh muto luwaka nzambe kaka soki lo sambo na ye eza exaucé yango tolingi to kota mbala moko na mama likambo na biso l'efficacité de la prière. Eloko nini prière ezo apporter na bomo ya bana nzambe. Eloko liboso moto sengeli a retenir prière eza ko solola ya moto na nzambe. Moto azo solola na nzambe, moto azo présenter ba supplication na liboso ya nzambe. Moto azo présenter ba besoin na ye liboso ya nzambe. Biango makome solo bete totalise pa na ye ba souci na biso. Oh tozo eloko na zoloba eza na Philippiens chapitre 4 verset 6. To recommander ba posa na biso, ba souci na biso liboso ya nzambe na ba prière pe ba supplication. To vena ngo sur les actions de grâce parce que tant ozo recommander yango ozo mona ke non nzambe lokola azo tala yo azo mona yo azo prêter oreille na lokola lo sambo na yo akoyoka yo pe akoyanula to lobi eloko liboso lo sambo eza lisolo ya moto na nzambe moto azo sola na nzambe lokola mwana azo sola na papa na ye lokola mwana azo solola na boboti na ye nde yo esengelo sola na nzambe a défaut mona makamno ezo simba te c'est parce que ozo tenter ya ko sola nzambe c'est parce que ozo tenter ya ko yebisa nzambe posa motema na yo ozolo baka na yo moko ke non nzamba yebi nzamba yebi nzamba yebi. Oh bien aimé bien sûr Dieu voit tout mais nzambe azana posa oh amona pe bosenga na yo amona pe oh nazo na ko yebisa eloko moko ke non ndenge toza lelo talaka ka papa na mama na ndako bana mususu akoza na posa papa ebi ke non mwana na tongo falia mais papa ta musozo zela ke non mwana senga ngai tango moto azo senga moto ezola kisa valeur moko azo mona liboso na ye atako na ko moto ko ba posa moto mais ko senga talisa ka valeur ozo zo liboso nzambe nzambe pe azaka na posa yelo kwa papa malamu amona soki to chaka ye confiance. La deuxième chose prière eza elikia eza espérance ozo likia ke non soki na sengi na kozwa parce que soki osambela raté c'est-à-dire que non osaka pene elikia te ke non soki osambela kozwa to zongi na sujet na biso koloba boye azui tana ya kovanda liboso ya temple avandi liboso ya temple tamulai mais azwaki solution te mokolo wana bato mibale bazwa kokota bazwa bise ke no zwa telema. Oh, qu'on soit tellement, qu'on fixe regard, c'est ça la prière, c'est ça l'efficacité de la prière. Dès que bamona qui est, bamoni déjà souci à moto. Oh, tant azotala bamona likanisa ko senga, oh nzamba zomona na likanisa ko telemisaye. Tant nzamba zomona na likanisa ko telemisa, ezo senga akokisa posa, akokisa bo senga ya mwana na ye. Bien aimé. Apusani, bayekoli bapusani. Bamoniye alors tant baye koli bamoniye babise to na mbongo te. Oh bien aimé nzambe na biso to ndimela
azanzambe oyo apesa kamoto eloko eleki mbongo. Je vais vous dire, il y a une chose. O eleki mbongo na motuya, c'est la foi que Dieu t'a donné. Kondimon samba pesa yo eleka mbongo na motuya. La foi va commencer à produire des choses dans ta vie parce que eza bonheur on samba tikela yo. Eza bonheur on samba tikela yo. O bien aimé, ndeko azaki na kondima, azondima ete bato ba pesa mbongo. Mais kondima neza ki amokie. O ba ebise ke no to na mbongo te. O biso tozana to pesa yo zwa makolo pe tambola zwa la nini etokona yo pesa la nini tambola. Bien aimé, tango azwe toko tamboli makomezo lobete a louer nzambe, makomezo lobete abandi ko sauter. Pierre na Jean basambela ki pona ndeko yo koloba ete zwa mbeto na yo petelema Isa le sambo. Parce que ma commis le bête, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Le col a pété la manière qu'on dit na kombo ya Yesu. Aibisi te joie, metunayo. Pété les mains. Tambola. C'est parce qu'il y a manière qu'on dit malobi na kombo na Yesu ya Nazareth. Oh, l'efficacité de la prière. Le sambo ezana makoki ya ko pesa moto o moto bana ko espérer te na vie na ye. Le sambo ezana makoki ya ko sunga moto atesika bato babu akaki yo. Le sambo ezana makoki ya ko sauver yo ata na fosse au lion. Le sambo ezana makoki ya ko délivrer yo na mitambo nyonso na bondoki nyonso o satana ako ligue yango contre bomo na yo. Yango bien aimé na zo inviter yo na ko négliger prière te. Ko négliger bomo le sambo te parce que ça en Europe qu'on néglige bon le sambo te parce que commis na mokili mosusu oh okanisi ke no bondoke suki okanisi ke no combat suki okanisi ke no vina yo ezaka ka bongo lokolo zaboye ozaboye. Oh bien aimé ezala makambo yo etikali yo sala na bomo inano sali yango te. Nzambe nde akosunga yo sala yango akosunga na nzela nini tanga azomona ozo cha eliki kati na ye tanga azomona ke non ozo cha confiance na yo kati na ye parce que c'est bible bete esengo na moto yo azo cha eliki pa na Nzambe. Le sambo oyo badresaki liboso na ye andimi lo sambo wana pe abikisami nazolendisa yo moto ozolanda ngai na tango oyo ozobela ozana ba problème oyo tourmenter bomo na yo ozana ba difficulté oyo tourmenter bomo na yo ezana ba difficulté mosusu ezopesa bato ta makoki ya kosambela te ezana ba difficulté mosusu ezopesa bato ta makoki ya koluka Nzambe te. Et surtout bandeko nango bazomi na poto bozozo ata ya kosambela te bozozo ata ya kocontacter Nzambe te atako ba problème eleki ozomona te na koluka nani na kosolana nani. Oh tango yango Nzambe atindeli yo mosali na ye. Nzambe asala ka par ses serviteurs loko na tango asala na tango wana salaki et pas ya Jean Pierre na tango akosala ata à travers na ngai na tango akosala ata à travers bandeko mususu asa Nzambe oyo ya bongwani te azo travailler kati na biso azo sala biso badon po biso to sunga libota na ye na tango oza désespéré na musala oza désespéré na makambo belé oza désespéré même na coronavirus. Oh message ezo tourmenter monde message ezo boucher mokili bato nyonso baza paniquer bato nyonso baza bouger monde eza bousculer mutu moko tazo telema liboso ya maladie oyo. Oh moi je t'assure que non Nzambe biso tondimela Yesu Christ wa Nazareth aza plus que coronavirus aza plus que maladie nyonso ko telema plus que ba problème nyonso bomo na yo nde nazo ya ko biso boye makomelo bete. Recommande ton sort à l'Éternel et mets en lui de toute ta confiance, il agira. Azanzambe oyo atindi ngai pona ebisa okobungisa elikiate. Le sambo leki nyonso na bomo ya moto. Le sambo eza plus que tout na vie na yo. Na nyonso ko sala soko tia Nzambe liboso ekokenda malamu. Ata complication eza ndenge nini, ata makambo eza ndenge nini, bien aimé ko perdre espoir te. Kota na chambre na yo, bondela Nzambe, sambela Nzambe. Soki Nzambe wa pesa makolo, na moto azanga makolo depuis sa naissance, apesa makolo, aza incapable te ya ko bikisa yo, ya ko peso musala, ya ko longola na ba danger nyonso. Oh, ya ko longola même coronavirus na bomo ina yo. Yo mtozola ndangai tam soza atteint déjà na coronavirus au perdre déjà espoir
mais nga nazo ebisa yo makomi ebisi nga te rien n'est impossible à Dieu. Tout est possible à celui qui croit. Si tu crois, oh yes azo ebisa Marthe na Marie, soki bondimi bokomona loboko ya Nzambe. Nga pe nazo invité yo. Soko ndimi Nzambe biso to ndimi la. Okomona loboko ya Nzambe. Ezala malade comme na niveau nini. Okobika ezala problème no ezala niveau nini. Ekozwa solution parce que Yesu biso to ndimi la aza au-dessus ya tout. Apesi makolo na moto azanaki makolo. Pe moto wana bani ko sauter makolo na ekomi makasi. Ekomi makasi sukoleka akomi ko sauter. Oh Nzambe wana za incapable te. Na bomo na yo Nzambe wana za incapable te. Nzambe wana ayebi ndenge nini ko soutenir bomo na yo. Ayebi ndenge nini ko s'occuper na makambo na yo. Kolemba bomo losambo te. Bien aimé, kolemba kosambela te. Kosambela za force ya mwana Nzambe. Et comment mi boye azobisa Pierre abiete na moni satana ko lukayo et pas la ngai butu mobimba mais okoki ko sambela te. Bien aimé, ozo négliger le sambo pona nini? Le sambo za force na yo. Langa moko taza likola le sambo. Noki moko taza likola le sambo. Le sambo za likolo ya nyonso. Nyonso biso to koloba na se ya moi. Le sambo za likolo ya ba paso yo zomona. Likolo ya coronavirus. Bien aimé, nazo invité yo na kosambela nazo lendisa yo te tango tozana ngo ko mabe tango tozana ngo ezata moko mabe ezata moko difficile oyo makomelo bete bato bakokoma benemi ya parole de Dieu yango bato bakomi pe déjà benemi ya parole de Dieu mais message moko nga nazo la na tongo lelo na tango ozolanda nga eza nini eza ke non le sambo eza na nguya. Le sambo eza na effet. Le sambo ezo sunga moto. Le sambo ezo aider. Le sambo eza eloko oyo ezo sala moto na Nzambe bazala en collaboration. Bien aimé mutu bato nyonso bakotika yo. Mais Yesu Masiya kotika yo te. Yesu Masiya kobwaka yo te. Yesu Masiya kolemba yo te. Na ondi misao na tongo na tango zolanda ngai ete nyonso yo kosenga pa na Nzambe na nzela lo sambo ya kopesa o yango parce que aza Nzambe oyo akosaka te aza Nzambe oyo alembaka te et comment mi bongo tozwi Marc chapitre 11 le verset 24 tokotanga to comprendre que non nyonso biso tokosenga liboso na Nzambe aza Nzambe oyo akopesa biso yango. Pourquoi on néglige le sambo? Nous avons le sambo bombi ba secret belé katinango. Le sambo bombi ma kambo belé katinango. On néglige le sambo te yo mona Nzambe. On néglige le sambo te ata o zumbongo. Le sambo ezan eloko zo protéger mona Nzambe. Tozui Marc chapitre 11. Bible biboy. Totangi na kombo na Yesu 24, c'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez réussi et vous le verrez s'accomplir. Et l'okoni yoko senga na kondima e koko kisamate. Et l'okoni yoko senga na lo sambo na kondima koko kisamate. Ndena zo ebisa obo bien aimé molinga mikati na nkolo. Yo zolanda ngai. Ba posa na o nyonso oza nango posa ata yo moni yango ke non eza impossible mais nga na ebiso ke pa na Nzambe impossible ezalaka te impossible pa na Nzambe eza te et comment mettre te nyonso bokosenga na kondima na kombo na Yesu akopesa bino yango bondime ke bokomona yango kokokisama. Alors nyonso yo kosenga okomona yango kokokisama et nazo lendisa liboto na Nzambe ko yesa bino boye ete tango toza eza mabe mingi eza mabe makasi coronavirus etelemi message fort na ngezali ete kala mingi te na ba paye belé bazo fongola ba école bazo fongola biloko ndenge na ndenge ekangamaki mais je vous dis que non Satan azolinga profiter na temps na bazo fongola makambo wana po aluka ko récupérer bato ya ko kay ko zwate aluka ko récupérer bango
pona a détruire bango. Bien aimé, ko fongola ko lata ba kashne eza protection te. Yo za na poso batelama sambele pa na nzambe. Na go sepela mingi soki o contacter ngai. Oh makomelo biete soki bogocha elika e pa basali ya nzambe boko réussir. Eza na 2 Chroniques chapitre 20 le verset 20. Bien aimé, soki goche elika na e pa basali ya nzambe boko réussir. Na tan oyo makambo belé linge fongama. Mais na go sepela ko sambela na baye oyo balingete na tango oyo batambo na nzambe. Bache likia na gante, bache likia na kashnete, me batambe alboso na nzambe. Soki obengi biso, to sambeli po na yo, to lobi maloba po na bomo na yo. Oko tambola bisika nyonso coronavirus ekozwa ote. Bipa nyonso ko kende coronavirus ekozwa ote parce que comme Yesu ekozala bouclier na yo, oko batelama. Bien aimé komitika te, ko bima te, outi na confinement, obima sanke osalo sambo liboso na nzambe. Sanke o contacter ba serviteur na nzambe, ba sambela po na yo, nzamba za la protection na yo. Alors yo landi message oyo tikete nzambe apambola yo. Nzambe ya sunga bomo na yo. Numéro na biso ezali plus 243 81 207 10 30. Okobenga biso na normal, okobenga biso pe na WhatsApp, Facebook na biso, compte na biso Facebook ezali Fils d'Abraham. Obetika Fils d'Abraham, toko solo na yo, toko solo la toko développer ma solo ebele. Ezaki ngai mosali na bino Eliazar Lulendo Fils d'Abraham. Na bande numéro na ngapona mbala mibale 0 plus 243 81 207 10 30. Compte Facebook ezali Fils d'Abraham. Bien aimé na ye ko ebisa yo message nzamba pesinga ko bima na confinement oyo te sans que oluka nzambe. Coronavirus ekokende kozwa soki wapi eza maladie moko satanique. Ekokende kozwa soki wapi oloba ke non nzamba tiki yo te. Atindeli yo mosali na ye, atindeli yo message oyo ko sauver yo. Nazala ko ndimete na ko sambela pona bayo ba ko benganga pe ba ko tambola durant tout ce temps pe maladie moko te ekoluka ko contagier bango. Maladie moko te ekoluka ko contaminer bango. Tikete nzambe ya lola apambola bino toko sukisa na losambo nzambe oyo abandaki na biso apambola bino sukoleka. Merci na tango bopesi biso neto bondeli bipa yo ozali ocheka leboko na mobali na motema oza na problème, oza na difficulté, oza na maladie, oza na nini ezo tourmenter bomo na yo tshelo boko na mobali na motema toko sambela nzambe. Nzambe tata na biso ya likolo moza si likolo pe na se. Nzambe asepela ki ete tozwa tango oyo ya koloba liboso ya peuple na yo. Yawe nzambe na recommande bandeko nyonso balandinga na tango na salo boko na yo. Zala nzambe ozo sunga bango, guérir ba maladie nyonso ozo kanga bomo na bango, délivrer bona ba difficulté nyonso. Oh Yawe bondoki bonganga bonkumu bosoloka ezanga makoki lipambo lipe kimia ebila parce que makomelo biete bako yamba ba serviteur na qualité ba serviteur bako jo récompense ba serviteur ndako yambinga frère wa yambinga sœur wa yambinga maman wa yambinga papa wa yambinga na tango oyo tika apambola ma azo récompense ko uta na yo ya diable ya satana ezanga makoki to bondeli boye.